Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner. Voilà, tu es sous pour le numéro de il y a les conseils conjugal répond, bandeko balandi na biso, to pesi bino mbote, surtout merci pour la confiance au bozo sala biso, pe ndenge bozo continuer ko liker ba vidéo na biso, bozo continuer ko s'abonner na chaîne YouTube na biso West Production TV, to zo senga nouveau continuer toujours ko s'abonner, bozo toujours de bonnes choses, to es sous pour un nouveau numéro il y a les conseils conjugal répond et vous savez que ça a invité na biso vraiment extraordinaire, il nous donne vraiment de la matière au nazon di makizo continuer ko sunga ba couple na bino parce que tout le baka objectif na biso ezaka ba couple na bino ezala bien papa Thomas to yeli sous ko servi bande kombo te papa Thomas bonne santé oui ça va bonne yo nangolo nzambe toza malamu amona yo mon en tout cas vrai crise yozo ya kamunene vraiment boni babalani babalani bazali kaka problème vraiment baba nazali kaka papa Thomas azana ko pesa bato lipo na ba problème na bino bozali kola ba problème voilà toye lelo lisusu na un nouveau sujet na biso lelo tozolobela excès de colère dans le couple d'accord avec les sujets oui kanda makasi tokomana papa Thomas totikana bandeko balanda baladeur na biso totambusaki micro na biso nga na jo tozalaki na nzela tozwaki avi ya mama moko na papa moko tosengi bandeko balanda pe après tokozonga tobeta masolo na les conseils conjugal bolanda Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. Maman nanga mbote. Maman toyeko tunisa na place ya musala, maman toyeko koyeba kombo. Kombo na ngai mama Sudila Marie-Josée. Maman Marie-Josée, lelo tozolobela likambo ya kanda excès de colère na kati ya babalani. Likambo ya kanda na kati ya babalani mama Marie-Josée mona ngamenene. Bon, na kati ya kanda na babalani ezaka mabe. Ezaka malamu te. Wana l'air trop kanda ezali mingi. Moyen bon marché bien na mobali ezate. Nzo mwana moyen Philippe Amboli ko tananda ko kozate. Kwa ni kanda déjà si kanda za démon. Na pena loba non démon. Moyen bon marché bien ezalité, moyen pour activité na bien que ni boso ezate. Kwa déjà kanda kotina kati. Eloko mabe. Siko ndeti mama Marie-Josée Boye eloko nini ndeti pesaka mwasi kanda na kati ya libala po kanda ezala nango mutu akokosika na ye mais ndeti na age na ba expérience oza nango na vie eloko nini esala ki ba mama batomboka na kati ya ndako bon namoni eloko pena mama bakoki kotomboka na kati ya ndako mpo nga mpe naza mwasi na zalaki na ndako ya libala eloko mpenza okoki kotomboka yaka likambo mobali lokutamu aki kolinda libanda moi c'est sûr que en tout cas place wana nde esimbaka te ozomona de place wana esimbaka te likambo ya mbanda libanda eza malamu te mwasi akosinga na mosusu ezali omona le mosusu mobali wana lokuta vérité eza na ye te mpo soki oza bato mibale ifo ozala na bosembo bozala na miroir talatala oyo azomona moninga oyo azomona mwa talatala soki otie yango omonaka ozomonisa elongi bien mais soki par exemple bosembo ezali te vérité ezali te moi mpo kotambola malamu eza te yo olobi na mwasi olobi ke tala likambo oyo ezali boye ezali boye ezali boye ezali boye bon mwasi akokalea mosu na camarade na yo te basi bafutaki biso parce que boye susa na mboko te oteka alobi ke bafuti biso te eza malamu te surtout vraimen likambo mosusu epesaka mpasi makasi mwasi eza koza na mwasi no na kati ya ndako oyi mibali bino baliaka na restaurant yaya soki okei na barestaurant ya mike mike kuna komona mibali mosusu komona awuti olia na restaurant me atikaki ndako nzala ozo koyoka esika mpo mwasi akoyoka ngo ekozala malamu te po mai oyebi mai eninganaka pamba te ofandi ata obatami un jour babini ona 9 jours ezali ya yo moto mokolo moko ezaka ya nzambe moko mosusu nzambe mwasi akoya koreve
Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Moi, ça bête, je m'en vais. En fait, je m'en vais. Moi, c'est facile. Moi, je suis allé au Mona. Mon bali. À ce moment-là, moi, c'est la matinée. À ce moment-là, body. Ndé, est-ce que nous sommes là? Nous sommes moi, si à vous c'est. Parce qu'il y a ma campagne, elle est belle. Na, basi pour la possibilité de nous voir. Et il y a pas c'est belle ma case. Merci beaucoup maman. Papa Mbote. Mbote maman. Papa tu es contungé sur la place na musala tu ko koyeba kombo. Kombo na Monsieur Gilles. Monsieur Gilles, tout le monde oza mobile na kati na libala. Lelo na émission na biso les conseils conjugal répond toujours le likambo excès de colère na kati ya couple. D'abord pour na yo avis non par rapport à ce jeu na ex colère manifestation excès de colère na kati ya couple c'est au malam. En tout cas, eza l'une des choses où ebomaka mabala. Po kanda ebongisa eloko te. Ndenge baloba na kati ya vie ya couple sengaka il faut dialogue ezala. Soki moto ana kanda dialogue ezala te. Donc il faut toujours kozala un peu doux pour na kovanda malamu pe koumela molai na libala. Peu importe likambo ngo eza ndenge nini, essayez un peu ya komikita pour que vous trouver solution. Mais c'est quoi quitte ce qu'on te dit papa Jules quoi mobile na kati ya libala eloko nini pesa papa kanda na kati ya libala. Eloko pesa papa kanda na libala eza mwa mingi soki donc otanga moke eza likambo ya mwa incompréhension na manque à respect. So to bina kati ya manque à respect toza na tokoyo mwa moke peut-être kozanga koyoka. Donc na lobi likambo sala a tam so sali mais r na ko rappeler. Donc déjà so na kuti likambo on a tika ko sali yango te déjà ematisaka mwa kanda wana. Donc yango na sengi mingi eloko wana mingi ezalaka ematisaka kanda makasi ya ko manque à respect ya ba ordre oyo mobala wa pesa. So pour le pas que musika on a bengi en ordre. Moi ba directif mobala pesa na ndako de matisaka mwa kanda. OK, merci beaucoup papa Gilles. Merci. Yokape Landa West Production TV. Merci. Papa Thomas, toi tu kolanda bandeko. Tozui maman Marie, tozui ndeko Jules. Maman Marie alobi na compte ya ba maman. Oui. Papa Jules alobi na compte ya ba papa. Tu connais ça maman alobi tellement to landi na elongo, to banda ko décortiquer ba réponse na bango avant de continuer na sujet na biso lelo to lobi excès de colère dans le couple. Et la maman Marie et la papa Jules bango nyonso ba condamné kanda na kati ya couple. Maman Marie alobi kanda ekanga mapamboli ekanga épanouissement na couple. Abi kanda na demo. Olobi ni. Maman Marie alobi kanda ya demo. Olobi ni. Kanda. Kanda za eloko moko abe makasi parce que yango ils lokola mopaya. Et etiki dega ekei sima moto abandi ko regretter. Ouais, parce que sous la colère na kanda makasi okosala eloko moko boye tu te contrôles pas sima lelo koya koseka me wani na sopati eloko wani na sala boye. Donc koloba ke kanda eza demono na koloba kanda ezali parmi comportement ba attitude ya moto. Oye pe ntozala ba attitude na ye eza mtu moza calme ezo eza na kanda ezo ya lingaka kotambola ezali boye toka mata kanda na cadre wana. Maman Marie alobi kanda et blokaka mapamboli na couple. Sur le couple bazo vivre na kanda et blokaka ba épanouissement, ils savent pas évoluer na ba activité na bango, ils ont vraiment un frein na épanouissement couple. Oui, wana na PC raison parce que ce qui kanda eleki. Voyez peu. Au soir les loza na kanda. Au moment de 3 jours zolo bana malam te. Deni bo sala planification ya ko. Deni bo lo bano bo sala projet boy. On a kanda non. Wana ya solo freina ka épanouissement parce que épanouissement c'est le dialogue ouais ça calme et tant que ko sala mbongo za muke to somba mais na kanda bongo jamais bo ça biloko wana za na raison en fait. Papa Gilles alobi kande panzara mabala. Oui makasi.
Quand tu commences à masolo. Papa Thomas tona masolo. Joe, ça pensait papa Thomas voilà masolo. Tu décortiquer quand ma réponse maman Marie na papa Jules. Bon, tu évolues qui peut la question na biso papa Thomas. Tu nga toyeba, tu dis maman Marie lokola mwasi eloko ni epesa ka mwasi kanda na kati ya ndako. Tu tuna epé papa Jules eloko ni epesa mobali kanda. Mabiyano na bango tolandi maman Marie alobi infidélité à mobali epesa ka mwasi kanda. Mwasi moko ta ko supporter ka ke o mobali na ngazi mwasi moko beku na libande epesa ka ba mama kanda lobini. Yeso qui a commencé à circonscrire kaka infidélité, je ne suis pas d'accord avec. Quand les gens ont dit ça, titi de moto. Voyez un peu. Au moment où ils ont mukeboye, il y a moyen comment bien dramatiser. Quand ils m'ont dit, à ça ils peuvent les gars. Pas seulement. Non, au fait, question de ces acquis ouvertes, hein, tout que maman Marie, l'eau on n'est pas ça, maman Kanda. Énumérez-moi les éléments. Tu m'as dit on a manqué la mort. Tu m'as dit on a manqué la mort. Maman Marie, le bibi, parmi l'eau que ça, maman Kanda na libala, et infidélité. Ça veut dire moi si nous ce soit va nanda pour nous qui s'engoquer, papa lingi libanda, papa est infidèle, azana moi chéri mon bena quoi et puis ça maman Kanda. Tout le monde a pas me sous tout yo ka s'engoquer. Wana ngam na bâtisse, a fongolé di chéri na terrasse mon bena na coin. Maman nanda ko pesa ka Kanda. Ndenge maman Marie a levé. Oui. Bon, wana ekopesa kanda, ça dépend de mutu. Ekopesa kanda parce que moi si nyonso, ouais, alingaka ko posséder mobali na. Ouais pe, alingaka te sentiment wana mobali akene ko kabola na mtu mususu libanda na mwasi mususu libanda. Wana c'est normal, il faut pesa kanda. Mais ils ont mususu, hein? Batrouvaka un peu normal, ils ont mususu, batrouvaka normal. Vous voyez un peu, ça dépend de moi. Maman Marie a le côté à Pépé ça va en Kanda. Son mobile a le côté ça va en Kanda en case. Oui, défaut wana, hein. Là on ben ango défaut wana, infidélité, mensonge, vous voyez un peu, jalousie, hein, biloko défaut nyonso wana. Et puis ça comme maman Kanda. Yo ko ebisa moninga te voilà nazala mbongo te. Vous voyez? Il y a ces débris à cause des femmes à foutre ou bien tout ça. À ces débris bon. Ayo kayo, hein? Aux accords de la massana na quoi? Na matumiso zo somba ko pesa e kanda. Muto yebisinga yo ke azana eloko te bon. Zo ka pesa sala boy. Il faut pesa kanda. Pesa kanda. Tu papa Thomas lobi o websa mama ko zana mbongo te. Mama Marie beti pe disola bi mibali mususu balinga ko lia na ba restaurant. O mona na ndako tikelo te. Mais azo lia kala na ba restaurant zo na ndako pesa ba mama. Voilà ça sujet de Colombia. C'est-à-dire quoi? Qu'on y a dans un restaurant, pour n'aller dépendre de moi aussi. Ouais. Et dépendre de moi aussi, c'est-à-dire, il y a un mobile dans le Canada pour 8 heures. À quel ça? Fais tout, arrange-toi. Avant 8 heures, voilà. L'ambert mobile est loco. Mais ça, là, déjeuner, moi, pour aller à déjeuner lourd. Donc, à sentir que aliaki ndela okomona msala asali ouais peu akoka nzala nokite mais pour le moment ce n'est pas comme ça on dit que ah ils ont maman msuba kenda l'église 5h du matin il y a ça que église ouais si manae ba 7h temps mobala kena msala mais là comme à 12h 13h tu vois au moins le quoi ça déstabilise et ça qu'on déstabiliser le foyer. Malgré que ça va se kanda, bango moko ndeba yeba ndenge akobongisa makambo. Wana siko papa to mandengo lobeza sujet to kolobela. Mais maman Marie lobi na cadre wana te que maman qui peut mobali te mobali akele ezo loba na ndenge ke mobali na ndako atiki mbongo te. Yo ebika na mbongo te mais na ba restaurant zo lia pesa ba maman kanda. Voilà. Pesa ba maman kanda parce que ni bali mingi pour le moment. Moni maman Rachel. Eloko wana hein. Ni bali ebele okomona la fonction publique na misala kuma. Aza déjà na kaye na epa mama malewa wana. Akomi kuna ale enseigner, hein? Fin du mois a fouti. Voyez peu. Nila okomona ndako. Asi ale et puis moni batona ba restaurant wana. Alingaka kubongisa boye. Le mbala ko asi atondi akomi na ndako boye. Ale bilo mama apesite ekopesa kanda. On a raison. Mais il y a aussi ça. Donc, comment on va remettre? Voilà. Comment? Toujours décortiquer. Papa Jules a lobby, et le repère Samibali Kanda, ils ont incompréhension, un manque à respect.
mibali bakomprena bakino babenga mu komprena mobali akoka bamukomprena na ndako te so ozomemela memele baincompréhension mpesa ye kakanda. Il a parfaitement raison. Omoni par exemple yo auti kuna na mosala ozaka na 5000 francs oyeba salaire na biso bakompe ndenge bato basalaka ozwi 5000 francs oye na ndako mwasi na ngai 5000 francs oyo nde naza nango ozobi jamais 5000 francs na kosala ngo nini omonaka pamba omona biloko emati na weze te 5000 mobali aza na eloko te na conscience ayebi ke azaka na eloko yo sikoyo olingi okomprendre mobali te asemomala moto aexplike yo boye boti ne comprend pas. Certainement il faut pesa mobali kanda kopesa kanda parce que tu ne veux pas comprendre moninga asala nini nyonso aza nango yango wana yo olingi okomprendre moninga te asemomala olingi nini okoma wana manque à respect papa Jules alobi manque à respect pepesa mibali kanda. Oui parce que omoni dans la vie RG eloko babengi mwasi ezali motu oyo nzambe apesa mobali c'est-à-dire quoi ezali kopesa te na cadre extravagance mpe na cadre te voye yo kouta epai na yo okei na lingi basha obali ye aye na ndako na yo voye te yango wana bamindele bandakala basala mariage civil voye mpona nini sécurité wana azali mwasi na yo mwana ya bato aza na famille na ye jusqu'à remplacer papa wana somona bo sikoyo aza kozangela yo respect mais il veut epesa okanda lero mosusu moto nyonso te azalaka na esprit ya kobeta obie kosala boye me mwasi alingi koyokela yo te ozomona otinda eta vela de ozala maboko te na ngai na mabe wana eza kozanga respect faut epesa kanda makasi. Il veut faire ça quand dans ma case. Papa Thomas, c'est vrai que toi tu peux décortiquer ma réponse. Il y a mais na émission na biso tozolo la colère, tozolo na excès de colère. Tant tozolo ba excès de colère, c'est que dans une certaine mesure colère est acceptable dans quatre foyer. Oui, bon, mani colère et cause est acceptable à certaines mesures. Parce que ce qui colère les alliés, c'est qu'il y a une faute. Maintenant, la faute wana, ce qu'on oublie la moninga, on tala le pesinga kanda, tu t'arrêtes là. C'est pas ça mais si tu exagères, excès à colère wana, il y a un problème comme dans les misato, il y a comme 10, ou comme 20, moninga azako reportu yuso bakaka uzofinga uzotomoka uzosala boye l'excès wana ya colère wana ndezaka tolérable te rien pe sikoyo moto akoma na niveau wana ndenge nini eza ndenge yoloba mingi eza éducation eza caractère moto akoma na niveau wana parce que la colère eza nango humaine ndenge moto abangaka ndenge moto asekaka ndenge moto akoyoka kanda mais na jusqu'où ememaka moto na excès de colère eloko nini esalaka moto akoma na niveau wana bon moto akoma na niveau wana ndenge nalobaka toujours c'est la personne c'est l'individu voye pe eza na moto mosusu malgré opesi ye conseil moni soki asiliki awa c'est grave voye pe donc ezali kaka attitude ya moto attitude ya moto oyo alingi kose maîtriser te voye pe colère ya emporte ye pourtant moto nyonso aza na conscience na yo il faut prédominer sentiment wana oyo tobengi colère bien sûr colère eza normal koyoka kanda mais ezala exagéré te soki yo exagéré nango nde wana sikoyo ekomi mabe. Voilà, tout ça mingi na théorie par exemple tout ça colère est exagéré bon on est plus dans la théorie donc pas papa Thomas ça rapidement na mabalani to nito ke na ba pratique excès de colère ngo se manifeste ndenge ni to za na ba fait pratique to ba exemple to ba masolo to zo mona penda que la colère se manifeste avec beaucoup d'exagération. Nabana na kaya mobali to mwasi nyonso papa lokota ka nyonso to sungaka babala ni lokota nyonso ezui
nayebi type moko mambe ya famille na nga bato kutu bayi na esi kotala ye te bokosola no ndeni boya kotala nga te nini tusa mokolo mosusu toke kotala ye pana ye tovandi mwasi na ye aye na biloko aye na fufu na tomsone na ndunda te wana tosoki maboko tolia mobali nde abandi akati fufu ya liboso amoni mwa mbuma pusiere ya pembe wana ya fufu Thérèse abe fioto yaka noki awo mwasi akobi yo ozomona opesaka constipation okamata na mbuma oyo niki fufu na malamu te osalaki bongo na okomona lelo mwasi bato avandi zwa fufu wana apakoli mwasi na papa notokolia nena nyama oyo ivaluka eloko tokolia omoni excès ya colère tu vois ete mwasi alingo doke mwasi mpe doke tourne ebandi mwasi akende bozaka na fufu na loboko atia ye na moto tovandi na mesa na tovandi boye tokomi kotala siko sene mwasi ozokelingo mobali azobaluka na bula fufu na nani apapaka mwasi na apakola ye na moto moni excès ya colère voye mpe bien sûr soki amonaki mbuma ya fufu wana epesi ya colère quand même c'est passable olongo eka otie pembeni mais leske ekomi excès tala sikoyo ndenge asali mwasi deva biso oza komona ndenge tokangi ye tokambe mobali mwasi azongi kuna avandi sikoyo oyoka nti fufu nyonso olingo opakola mwasi na motu obake kuna tokolia nini sikoyo ote mwasi oyo apesinga kanda bi bien sûr aza motu kokonika fufu wana kolamba fufu wana bambuma wana ezangaka te tu vois par exemple naye kokamata mwasi moko mwasi wana mobali na ye moto ya bato aye abino tototianga na ndako sikoyo na mosala esika asalaka basi moko bayala kuna koteka babiloko abi antuka bubu oyo nasepeli nango tika na memela mwasi na ngai abefi aye nango epai ya mwasi abino donc bubu oyo nazweli yo basika te afongoli abi nini nozosakana nga nga nayebisaka yo kende kozwolaka nga na biloko komona ye na osala yango sikoyo mpo oyeba ke ngai nalingaka te ozwelaka biloko mwasanga ti bubu na tika wake kuna azwi siso akati bakakati bakela ngo mobali bo makambo boye papa tomo sentiment ndenge nde mama marie alobi colère ya demo mpenza est-ce que mama marie akosi na niveau wana demo te wana akati bubu bakela mobali prochainement oyela nga lisusu eloko akomona ndenge mutu baselo acte malamu oréagi bon mama marie aza na raison te ke eza demo papa eza excès ya colère kobala bi omoni mwasi oyo kaka boye voye bongo siko nde mokolo mosusu bino bolobaka o boye na boye ngai nazwela mwasi oyo eloko nayela ye yango moni conséquence wana mobala boya parce que mwasi wana soko meme boye akotomboka donc mobali à l'est voye abandi kokende aza kosorganize yaka na mosala na butu mpo soki akomi kuna eloko moke kaka mwasi akosilika eloko moke epi soki mwasi asiliki bongo le mosusu okana mbali fufu le mosusu abuki biloko ya mema omoni ke ce n'est pas normal mwasi mosusu nga moto nabalisa mwasi wana nasali kaka ye mwa ya mariage na chef semaine passée mobali na abengi ngai na 5h30 o papa excuse ngai tala moto oyo mwana obalisaki biso makambo azosala ndako ata azosala abi aza kobuka biloko nyonso eza televizio ezala na mesa to aza kobuka ngabi pourkui oyo mpo nazongaki 2h du matin bongo ozongaki 2h mapesanga na mingi na telefone aboyi koyamba o papa nakoya kuna le lendemain aya kaka bi mama
obuki biloko na ndako mpo mobali aye 2 heures du matin obuki télévision obuki bamesa obuki boye obuki boye maintenant awa lelo il faut esu mobali aluka mbongo mosusu ya kosomba biloko mobali mpe abingana kosomba te ye moko ye mpe asalaka asomba biloko na buka nalobi rapport nini mesa na to evandi wana na rentrée tardive ya mobali oyo epesaki nga kanda kanda sikoyo lubuki télévision mobali akobanga aya lisusu nani te omoni ke omipesi ye moko dépense oyo déjà ozalaki nango oluka mosusu omoni ba excès ya colère manifestation na yango mosusu mwasi azweli mpenza mobali ndeni mobali alali mobali alali mwasi aye kanti mbeli arrange yango bien mobali alali na ye ayebi te aza kokonfle mwasi aye kaka azwi litoi moke boye mobali soki alangwaki nini na yo aza koyoka te mwasi alobi nako kataka litoi mpo ayokaka te membeu akati litoi ekona mokambo ebakila ebandiko mwasi akati litoi mpo na nini aliaki nini yango esango apesanga kanda nakoyebisa ye ainga koyoka te nakati litoi wana eza koservire na eloko te mwasi akotaki prison mpe bandeko mbali jamais balobi jamais makambo ekosila awa te mutu akomi na litoi moko akefunda ye mwasi akeleki prison omoni lese ya colère esika ememaka bato oye mpe esika ememaka bato donc tokokoma na baconséquence yango mpenza parce que toza na but ka ya kosunga babalani nayebi kena bandeko na biso mama Marie na papa Jules toyebaki un peu koloba bacause ya bacolère po tolobi quand même moto atombokaka pamba te eza na eloko moko esalaka te moto atomboka tosongela nao na papa Thomas aspect wana parce que bato fo base retrouver po toyeba ke malgré ça comment s'y prendre pour que tokoma na baconséquence oyo tokoevote te neti bapapa na ndako eloko nepesaka papa kanda bamama eloko nepesaka bamama kanda papa tomoramase yango so baexemple mpe ezali opesi to evolue bongo eloko epesa bapapa kanda na ndako oyo totika ekoloba yo oyebi oyo naza mwasi nanga incompréhension naza koyebisa ye boye ye alingi koyoka te voye mpe naza na mbongo te kaka oyo non aloba kaka wana epesi kanda voye mobali mosusu sa maîtrise akosimba kutu mwasi parce que ozoyoka te olingi kocomprendre te eloko wana epesaka bapapa kanda kozanga respect tu vois par exemple oza kuna orachepesaka na mai na mere yo moni te ozosamusawa yo okokende kopesa kozwa mai te oye mpe eza signe moko ya kozanga respect epesaka papa kanda oye mpe négligence eza mpe basujet oyo tokotela yango négligence na kati ya libala oye papa akendeki mosala azongi akuti verre kopo mamesa voye mpe saani bolelaki odebarase te voye négligence wana epesa bapapa kanda voye eloko epesa bapapa kanda makasi manque à respect incompréhension négligence na kati ya négligence wana babiloko ebele eza wana okomona yo mwasi même so papa aye na bakamarade olalaki na salon wana otiki liputa wana otiki kilote ya mwana kuna suki nao banda kosala otiki wana epesa bapapa kanda basalite wana tu n'arranges pas ta maison epesa bapapa kanda voye mpe donc faut koyeba ke naza na ndako na ngai milie oyo mobali na ngai naye tovandaka awa kuna biloko mosusu nasala libanda me mwasi no akouta kuna ye komela ntina salon voye mpe atiki mpe kopo place wana voye badebris ya mapa atiki ka place wana akenda kosala misala kuna lelelo okoya okuti biloko wana kuna pesi okanda pesa bapapa kanda biloko wana la négligence, manque de respect, moi c'est incompréhension. Vous voyez? Donc,
Ouais, pesa na papa kanda. Siko nini pesa na mama kanda? Eloko pesa na mama kanda, hein? Eloko pesa na mama kanda. Nani chose ndenge na lobi incompréhension de part et d'autre. Et puis ça peut mama kanda. Suspicion. Au moins maman bazalaka makasi, hein, na koyoka. Tu vois par exemple. Okomona ye, on achète mon mobile na kuna tokuta na kuna na coin, azozo na fie moko bo. Ouais. Maman mususu même ataza na preuve. Tu vois un peu. Et pas na yeka kabia mobile oyo, hein? Asazwi mwasi mususu kuna. Nena koya. Ba moni yo za kosola na mbali na mwasi mususu kuna. Kanisa na koyeba te. Mwasi nini? On a kabwe. Yo urozana likamu yasi akomi déjà na 10. Tu vois un peu. Les compréhensions là, on va les non. Et qu'on peut savoir si quand. Pour y aller, donc sans preuve apparente que va être pour aller quand directement à Zuya. Kanda wana moi si et kenda kamusika. Ce que moi c'est yoki kanda, hein, à vous servir au malam te na golia. Même bila kolamba ngo malam te. Voyez, aza kobude eloko saki aloba voyez tina mbeto kana ya mwasi ekei omoni ke hein? Il faut koyebana kosala kanda na bahumeur te kanda ezali vie tolivaka nango mais soki oyo exagere yango nde mabe mibali ya mabe bazali voyez ebele moni akomona akei bon atiki mbongo comme il faut te lera koya olobaki nini apo kanda tembelo oyo oyebiki otikaki mbongo na okoma te asimona ekopesa mwasi kanda somona donc babiloko wana mike nde epesaka ya kanda alors kanda yango il faut kodoseur eza normal eske soki oexagere tokokoma baremède papa Thomas toyoti kolobela bacause pour ezosala ke pesa moko na mosusu kanda mais toujours souligner que kanda dans une certaine mesure eza nango normal eloko tozodénoncer awa nde ezali excès sikoyo tolobela conséquence ya baexcès bamanifestation ya excès de colère wana baconséquence nango na foyer eza nini baconséquence na foyer soki lere nyonso boza koswana parce que soki kanda ekomi na accès ekotinda bino na excès ekotinda bino boswana confiance ekozala makasi voye mpe soki lere nyonso boza koswana bolingo na bino ekokita voye soki lere nyonso boza koswana respect ekozala te entre vous voye mpe lere nyonso boza koswana hypocrisie ekokotela bino voye mpe c'est-à-dire mwasi aswanisa nga lobi napesa eloko na nga boye te voye mpe osoloyi na moninga osekeli zoka nde oza na kanda makambo oyo boswanaki lobi voye mpe donc excès ya colère wana eza na baconséquence makasi na kati ya eloko omona moko azolobisa lisusu moninga te voye mpe mpo baswanaki lobi okomona mosusu mpo baswanaki lobi kanda wana omona soki ata azalaka na motu mosusu na ndako abali kokatela mosusu lingala wana mpo na kanda ya mobali na ye amemi na motu nyonso voye mpe donc excès ya colère eza na baconséquence mingi mabe il faut éviter ça ememaka mpe bacouple bakabwana ememaka bacouple bakabwana wana so baviolence verbale na baphysique ekoti makasi voilà soki ose contrôle te excès ya colère na excès ya colère wana okofinga na kofinga wana mosusu akondima bongo te ale violence ekoti na violence wana ekoti ale bobundi bozokisani tu vois un peu mosusu tu sais na libala ne vous en faites pas bato mingi bazaka barancunier voye mpe nauti kobetela o lisolo awa ndenge mwasi bakataki mbele ya lito mpo na eloko ya mikolo wana te azobomba na motema mobali mpe ndenge moko mwasi wana mwasi na ngai nabala ye tovanda afinga ngai boye ozomona aza kogarde yango na motema voyez parce que sous excès à colère tu peux dire n'importe quoi
moni l'équipe moninga abombi yango. Voyez, lorsque bahene wana ekoti na kati ya liba mpona na excès ya colère ekoti na mutu ata azalaki na makanisi boye asala boye ata azalaki na makanisi ya malamu asala boye. Voyez mpe mobali wana ata nasali boye ndenge afingaka nga mobali wana te. Voyez mpe alors soki okomi na niveau wana compréhension eza lisusu te, harmonie eza lisusu te entre bino okabwana kaka libala pesili elenge libala pesili elenge okokomprendre ntina ya libala lisusu parce que yo olio seperso omoni mutu wana ye okanisi mobali wana afingaki ngai awa non antuka ngai na ye je peux te donner exemple ya nani wana. Je connais un type ye azali ingénieur architecte mwasi na ye azali kaka D6 soki kaka akomi na ndako mwasi ayebisi alobi tozali na babi omoni mpo otanga mingi te okomprenaka te na l'importance ya mbongo. Voye mpe yango alere nyonso osenga nga bambongo oseka okanisi na lokotaka ngo siko esuwaka mwasi. Voye mpe esuwaka mwasi moko mosusu mwasi abisi mobali oyo soki nayebisi ye boye afinga nga kaka naza iletre soki nalobi boye afinga nga kaka naza iletre. Voye mwasi ndenge azalaka planifie makambo na ye abandi kobimisa biloko na ye moke azoboma epana bango mobali ayebi te. Voye asali nini akoemilie mobali bavandi na butu boye zoka nde mwasi ono nakenda awa na soya nde minzoki nake kokuta na mbali mosusu mbali na ye akala mbali na ye aza na ndako aza kosala banani badese na bango ndenge basalaka wana mwasi ayebi lero oyo aza makambo na ye kuna ye aza na mobali mosusu asali de sorte ke mobali na ye ayeba. Voyez un peu somona ti moko mosusu boye ayebisi mobali na ye wana ya kala wana nono lero mobali na ngai ayaka ba 21h yo yaka na 20h ayebi très bien ke mobali na ye aza na ndako na 20h mobali na ye na otuna te toi seki akosaki mobali wana kala bino mobali na ngai ya mikolo aza na voyage oyo tozaka na ye na ndako ndeko na ye ona oluka mpona nini ona azalaka mwasi na nga bon yo oza obima wana mwasi na nga baproblème ebandi aya kotuna mwasi abi ekasi yo koyokela nga zuwa nga na tanga makambo voye mpe obenga ngai letra na ndako okanisaki bato mosusu olinga nga te. Ça c'est quelle façon de gérer les problèmes. Voye mpe nyonso wana nini kanda excès ya colère wana mobali kofinga etika na moto ya mwasi alobi bon naosala oprouve ye ayebaki nga mpe malgré naza D6 balingaka ngai. Voye babiloko mingi est-ce que on eza solution epe na yamonaki yango solution bon tokekasi na baremède tolobi colère eza inévitable. C'est attaché à notre nature humaine. Les gens n'ont pas ça papa kanda. Les papa Jules alobaki mobali alinga soka pesi ordre sale loko beso ya kutu sale. Soka ya kutu sale ta insister pe ça apika papa kanda. Donc bakanda ngo ezala kaka ya kaka d'une certaine manière. Mais toujours dénoncer comme on a excès de colère. Ce que baremé des années na babalani. Tant bas sujet moko ezo pesa la kanda, papa zo pesa mama kanda, maman zo pesa papa kanda. Comment il faut pas traiter ba makambo ne pesa ba kanda pour que ba batte la unité harmonie na kati ya couple na bango. Bon, amoni ngana lobaka toujours. Soki yo ondimi kobala. Ouais pe. C'est que en toi oyeba ke ibalo yo nzambe mtatineli nayo. Yo Rachel ozali wana olekaka mibale bele baderangeaka yo. Mosuku to nyata kotala te nga okipe te. Mais oyo kotelema o écouter ye. Mais c'est que nzambe mtalingi. Parce que orepusaki ebele baoyo kutu baleki wana. Alors soki olingi mibali bongo ouais il faut koyeba ke navandi na mibali na ngai
tout comme moi si, hein, il faut que il y a certaines choses, hein, que je ne peux plus me permettre. Parce que il faut la sala moninga boye, moninga pe sala bo. C'est quoi au sala bongo? Dialogue toujours. Vous voyez, au lieu au kende na kanda makasi, hein, lorsque moninga ayoki kanda, tu peux même te déplacer, hein, tu vas sur le balai, au zongi, calmement, ma chère. Nous, c'est qui pour nous. Au moins, qui est ouais, à ce moment-là, hein, moi, si moninga akoyoka makasi, akoyoka très bien à l'aise, que oya bandi, oya songisi. Oya bandi, oya songisi. Dialogue. Ouais. Dialogue ezali na bolingo ngana benga kango clé passe partout. Zumona hein. Na dialogue okozongisa amour ezalaki te. Tu vois un peu. Na dialogue okosisa kanda o moninga azanango. Na dialogue okoki kolongola habitude. Sikoyo mutu neti oyo aza na kanda parce que biso toza po topesa bacouple mayele po babatela bacouple na bango. Par exemple papa Thomas azongi na ndako mama Marie apesi kanda ntango ozokake kanda eza makasi ezomata yo eza na eloko moko okosala po okonza kanda wana parce que moni kanda eza sentiment mutu nyonso aza na conscience na yo il faut dépasser ça là et donc et supplanter sentiment wana puisque moni kanda emati voyez pe si on a continué à consommer, soit tu calmes, soit on se déplace, on va beaucoup de moninga, à se calmer. Oui, il va se calmer. Tu attends à 3-4 heures du temps ou bien le lendemain. Voyez peu, on va te dialogue, tu as la mémoire. Le Sénégal qui l'oblige à boy. Et là, on est ça qui est et pourtant, il y a ça qui est ouais, moi père aux non, ils sont là, c'est quelqu'un qui a boy. Il y a des cas de l'arracher. Mais oh, ils sont comme mati, oh yamati. nazoloba mutu oyo aza na kanda par exemple papa Thomas mutu aza na kanda yo moko ozomona ke niveau nazokoma nango mpenza ekomi mabe nakoki kosala eloko ya mabe na yo moko papa Thomas okoki kosala neti nini mpo odoze kanda wana il faut se calmer. On se calme. Ce que vous soignez dans moi aussi. Vous voyez un peu. Quand dans la carte de bas, ce que vous soignez, il faut se calmer. Nabi madame ke, ce qu'on a dit qu'allez na ko bamba moi sur eloko nini tout ça et koso. Hein, ko bima wana, on se calme. Vous voyez un peu. On se calme. Ce que l'on peut ça qui au kanda. Dans le calme maintenant ta lobby, hein, on se na moninga. Ça là il faut conscience na yo moko, hein? Et maîtriser Kanda. Parce que si tu ne te maîtrises pas, il y a un moment où Azokisa qui m'a dit oh, Abuka qui est beaucoup boy, oh, Asa qui est beaucoup boy. La dégâts n'est qu'au Yakaka. Alors, il faut que ça l'effort, hein, excès à colère, on se calme de toi-même. Ce qu'on se calme, parce que comment on a l'aime ce que vous soyez bon, ce que vous voisez en zate, mais il va voisin de Bayako, n'est pas calme. Deux ans, tu n'as pas calme. Mais ce que tu as dit, on a bazate. Vous voyez, ça l'effort, il y a beaucoup de se calme. Mais bon, il y a un bâton sous des gars parce que les gens ne se calment pas. Il faut se maîtriser au moko, hein. Tu as dit l'okoana, c'est aux hommes nés, maman n'a pas que ça des mots. Parce que tout le monde sait que quand c'est très média, hein. À Osaka, ma bête, à Fernanda Azukimia. So il n'a pas dit Kamte, bon, à Kolingaka, tu vois. Mais ndenge tozobeta masolo papa Thomas eza na bacouple mosusu déjà baza bavictime ya excès de colère wana comme ndenge olobaki ememaka hypocrisie omona mwasi mosusu aza nde na mposa osala oyo mobali asengi te mais mpo éviter kaka mobali kaka asilika bia nasala kaka mposa oyo nasali te kopinga bon est ce que wana lisusu elenga libala eza penga mpona bacouple wana olobi nini papa Thomas bacouple wana il faut bafournir effort pour fournir effort c'est-à-dire otiki comportement ozalaki nango habitude na yo attitude na yo olandi ndani ya moninga ndenge ya moninga mpo kovanda à l'aise voye
parce que libala ezali nini, libala ezali concession. Yo concédé, et pas à moi si peut concéder, pas grave. Vous voyez, ce que l'on connaît les athées, vous avez un problème. Vous avez un problème. Couple moko yela ina ya lobby. Baza la chaîne. Baza na mbongo mingi te. Mobali ayebisaki mwasi nga nalinga kolia loso. Mwasi abina nalia ka loso te nalinga kolia fufu. Wape. Mwasi mbongo na bia mbongo ekoki te tika na soba fufu ata alia ka loso te nani fufu te lelo akolia. Zomona mwasi ala ni fufu la chaîne. Yo bina nalinga fufu. Mwasi abia mbongo ekokaki te. Bongo sikona msadi. Moi, ça veut aussi aller. Bon, ça veut dire qu'il faut le long. Naza sont même sous il y a aussi. On va faire le bit. Ndala on lui a foutu. Dama. Ici quand il y a problème n'est pas. On dit que ma balle il faut vous concéder. Les bailleurs même sur mon balle au salut ma belle. Ouais que au salut ma belle. Quand il y a les alliés et babou. Les attaques sont les foufou. Pour le mokona, parce que ko quitte au koku faut que ça se non, il faut le cas fouana, pour na nani yo, capacité na bino bon na moyen na yo zalaki nango, inga na ko sala loko te. Yo to moka lo solo sanga ko partager bon wana nene. Bon pour la mine kasi il fallait asoma loso, ya li apelos. Non, aucun c'est la libère les amoureux. Ouais, il y a qui n'a rien à il y a qui il fallait ça, peut-être que c'est la chair qu'il faut. Papa, tout le monde selon vous mais Dieu qu'on a signalé que mite comme une souka, libère le bébé sa concession, sa compréhension, le autre veut dire excès de colère. Mot de la fin, papa Tomé Zanini par rapport au sujet d'Absalé. Mot de la fin, c'est-à-dire ce que vous trouvez, il y a qui ukamati ndambo ya liberté na yo, pesi moninga. Voyez que il faut comprendre cela. Il ne faut pas qu'on se comporte les sous mais nous allons qui yo moko. Les emballés à la moisse. Vous voyez, pour éviter l'excès de colère, il faut qu'on comprenne que bon, à ça peut la droite à ma sinangai, il y a retour en bon. Vous voyez, moi je fais à ça la droite à mon bal nangai, il y a retour en place na kindeki. Ya ko gele koloba pone ni atika ki kopo na liputa na salon ce sont droits aussi azam ba na il faut accepter cela. Nga c'est bien la phase na azam ba na ngaye azam mwasi na ngaye donc azam mwasi na azam ba no tumbukili pona ni tiko finga ozo fufu ko ndeti liso papa toma avec na miso papa ya papa ozo fufu mama mwasi papa moni mbuma bongo te to ko bina suka. Excès de colère et bon ça m'emballa et bien ça va m'emballa beau fanda beau solo là beau quoi la solution pour m'emballa na bino ezala bien merci tout pour le prochain numéro te rappeler de nouveau continuer pour s'abonner na chaîne YouTube na West Production PV vous a toujours bien servi bye et au prochain numéro. Yokapé Landa West Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner.